Yashi ya ye la musande ko azo lala la musande ko azo limba le bel mo mobali wa mesana ko meme la bino ba film ki to kone lengi ye yo aye 089 55 33 989. Merci na batanti na batantonyo soit décor bazolanda biso coin ti coin binonyo so boza branché na espace na bino savoir voir oyo ezali ko le kanaba chaîne locale pe na Audible TV na nzela ya YouTube. Et voilà, merci toyena esengo ya ebele ya komemela bino film ya malonga makasi bondi melanga e film oyo tozobeta sete mingi mingi na batu oyo ba maltraita ka ba orphelin na ba veve landa ekosuka boni osepeli na film oyo kozanga te kobenga Audible lobele Audible. Merci na film oyo tsele biso tozoko ba sekoko ba toujours na cadre d'idéologie vision réman vraiment toza branché bande konyonso bakolanda biso monde entier na nzela ya YouTube na Audible TV balobi film oyo eza pona plaisir na bino yo kangai mwana mwasi mwasi na ngai mukolo moko na koko marua ya royaume oyo esengeli na yeba peuple na ngai e peuple na ngai pe fo ba yeba ngai okosepela nesika ngo yaka tokende yaka okosepela nango o bizoba azui vrai. Tu ne feras pas de mal à la veuve ni à l'orphelin, mesdames et messieurs. Nazana groupe moko ya ba danseur pour na divertissement na bino. Boko découvrir bango. Sans plus tarder, na bengisi ba mapasa ba ya awa. Bobeti maboko makasi. Bobeta maboko makasi. À suivre mapasa ngo banani. Tous okobase ko bana o ba kufela papa bango yo. Tellement papa koufa, mbongo koma ya pasi ba koma kobina na babar pour na bazwa bambongo. Tuzo koba se kokoba. Kams GSM, centre d'apprentissage de métiers spécialisés. Neko olingi koye kola musala na nenge ya malonga. Kimambangu na Kams GSM. Ba inscription eza ya ofele. Bobo sanate samedi oyo le 12 décembre. Défense ya makasi ezo sale manakata Kams GSM. Bambo Tebele et pas ya cordon doudou depuis Kams GSM. Age casse depuis Kams GSM. Bana oyo bango yo pe papa akufa. Bakomi koluka mongo ko binaka binaka na babar. Awa tomoni pe prince na mwasi na yeba na bar wana bisika bana o bazala ko bina. Bana oyo bazali ko bina. Bazali bandeko ya mwasi ya prince oyo avandi sikoyo. Bango ne bazo maltraita ka bango. Tuzo ko base kokoba. A suivre. Psaume 68, 6 et lobi. Il est le père des orphelins, le défenseur de veuves. Yo moutou o mesana konyo kola ba veuve na ba orphelin sou kanayo ezali. Awa tomoni pana. Via pasi ba komi kobina bina na babar. Pona ba pesa bango mwambongo. Bangwana pe bazo bina. Ba sepel ici ba tuna nenge mokwa ko sakanate. Plus 243 89 55 33 989. Olingi kolanda intégralité ya film oyo kota na lombango na YouTube s'abonner na Audible TV kuna babanda ko bwaka bambongo bazale ko panza bambongo yaya lobi ya kotale la te hein tika na pusa na liboso na lokota bambongo oyo parce que yango bénéfice na biso mutu oyo azalaki na bar a sepeli na danse ya bana oyo abandaki ko bwake la bango bambongo. Yaya ye wana pe na lombango amataki alokota bambongo wana parce que yango ne kopa yoka cousine bango oyo pe kanga elati ye prince pe asepeli na badanse oyo bana oyo babandai kobina tozo koba seko koba oza msala ya Audible bolenga papa na bol salise Audilange pe victorieuse oh bana oyo bazobina bien yoka cousine oyo pe kanda awa wapi kanda oyo wapi. Alingozo ambongo akene kopesa bango. Nzambe na ngai. Yoka motema mabe. Problème ezali. Ozokende wapi? Nazokende kopesa bango mbongo bazobi na bien. Hein, kopesa bango mbongo moni? Hein? Batu bakoloba nini? Hein? A suivre. Olingolo banini? Bakoloba ke yozo komi la kisaba mona yoke yonde. Tic tac pressing ya solo. Oui oui. Hein? Bako kanza ke yozo komi la kisa. Yoka. To sala makam na malembe. Okope sanga imbongo wana comme sanga ina kosala ba recherche na ba bisika bango ba vandaka po ngai na pesa bango mbongo
Oh, ça paye idée à bien. Ça va, c'est bon. Jean Bongo Yango, opéza Kabango. Opéza Bango Yango, ça va, c'est bon. Ça malam. Oh, Yango, yo pendant important pour Nangaï. Vraiment, au cas où on a place Nangaï. Bah, ma camsunga, mon au salaté. Yo, Kozalawana toujours. Merci vraiment. Ok, pas de problème. Nzambe nanga nzo kande déjà assez à tomboka ki na motema. Bam na wana bazali bana ya papa le ki na o bazoko maltraité. Tala papa na ye tala neng bazobina. Bazobina ki toko à suivre. Oyo déjà c'est ayoka ki kanda. Oh vraiment bobini bien. Merci vraiment, merci, merci. Oh vraiment on apprécie makasi. Merci na nous pesa ki biso opportunité oyo. Oh nzambe nangai. Oh nzambe apambola yo messie. Oh sikoyo na kanisi fona kende sikoyo. Fona kende, ok ça va c'est bon. Tokuta na kalamingite, ok ça va c'est bon. Manager ya bar alobi, en tout cas fobo yaka yaka pobo bini bien. Bazwa ki pe mwa mbongo. Oh maman, à suivre. Okoki kozwa mbongo oyo. Papa si akufaki. Na ebi keza ebelete, mais eza suffisant pour na bandeko. Na ba futa mbongo minerval ba kene na classe. À suivre. Oh, tozo koba se kokoba. Andi bole. Oh, vraiment, bana boza penza consolation nangai. Boza consolation nangai. Kuna biska papa la mino azali. A koza la ne sengo na bino penza. Zambe apambo la bino vraiment makasi. Amen, amen. A suivre. Tuzo koba se kokoba. Merci beaucoup. Nambongo oyo chuku mapesa kibiso. E permeta ki ngay nasa la boutique moko na route ya para. Yasolo wana. Oh, vraiment. Eza kitoko makasi koleka. Kala mingite na kotia magazen nangay. Eza vreme interesa bana nangay. Oh, eza mabete. Eko ede biso ya kosevivre penza. Le président Joël Sukula. Men maman. Oui, moi nangay. Na bande ko kanisa na odo bana ya lobaki. Maman yozo respecte ba conseil docteur te. Hein? Bon traitement na yo, mon anangai. Ozo komi tungisama mingi pona yango, hein? Naïf sa gomba la merci la. Eko simba, eko simba. Un, deux, trois, pesa kibiso. Eko simba, eko simba. Ok, ça va. Nengo zolo bayango, yo yaka awa. Yaka awa, yaka awa. Maison Carlo Bilele na mvua du bambo tebele. Balobi olinko la tamalonga. Elle lobe la ngai na koko sungo na nini. Eh, oyo nani cousine. Aye wapi, aye ko bebe sa makambwa wate. Oye bingana za nani? Hein? Na mona kayoka kana prince et na za sik ozali kangu na ye te na za likangu na ye te na za fiancé na ye. Oh vraiment à suivre. Oyo bazolu kanina ba orphelin ba baby na mongo nga mukie ngai nazo koti sa influence moko ya makasi et kuka ko za la bénéfique pona yo soki o sepeli si demande na ngai siko demande na yo eza nini hein. Naza na posa oti kabade jimu wana babina kali susu awa te. Oh, pona nini ngayi nasale loko abo ina pekisa bango kubina awa. Bango babina kakaka basa na mabepa mutu te. Hein, zambe na ngayi. Bota la degre ya kindoki. Mwana mwasyo azaka kana posa fami ya papale kinayeba soufrir. A community na nivo ya koyako finanse mbongo epa ya manager ya bar oyo. Pona bandekone ba ya kakobina ka awa te pona ba soufrir. Tala kinoke. Considérez avance oyo. Neti e bandeli ya relation moko ya makasi koleka. Naza na posa ya ko mona bango li suba ya ko bina awa te. Hein? Olandi hein? Est-ce que toyokani? Mama. Tozo koba se kokoba. Moi, bonne journée. Moi na moi si on a tata na ye. Baza na posa ya ko mona kaka fami. Ya papa le ki na bango e souffrir. Plus 243-89-55-33-989. Monsieur, pardon. Nazo comprendre tes penza. To sali nini vraiment. Na kanisa ki toza ko sepesa ba client na bino. Mais tala, business oza na makambo ebele. Ba danseur na bino, baza ba na mike, baza ba mineur penza. Likambo boye kwa ko riskele biso ba problème. Hein? Ezo ko kanana biso te penza. Hein? A suivre. Naza désolé. Hein? Boko yoko bina lisusu awa te nzambe nangai. Pasi se pasi. Pasi ezo ko se multiplie. La religion pire et sans tâche de fondier. Antioni. Oh yaya nangai ya unye. Siko toko sala nini. Hein? Toko sala nini. Na ebite toko sala nini. Plato zako zula mbongo babo yito bina kalisusu kuna vraiment. Mais il faut tout ça là. Tout luka moye moussous penza. Hein? Ce que moye ni souto ko luka li soussou. Hein? Bar oyo ezwa kabato ebele ba kliya awa na ville awa. Yango kaka penza. Hein? Oh, ça va.
bongo siko soso bano bina na biso ata na balabala hein toko bina pe ata na balabala pe bato bako bano kanisa biso ko pesa biso mbongo na kanisa te za idea mabete hein olobi nini ah to bina na balabala ah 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 me ekoko ma neti toko mi ba mandian hein neti toko ba mandian vraiment oh Daniel à suivre ezali kambu ya komondie te hein tala yango hein tala yango na ba spe bele tala hein Ezaka ka moyen moko po to survivre moyen moko pona ko survivre ezate ka ka danse vraiment to ebelo ko msusute hein a suivre ta la passe côté na kata libota est-ce que to ko sala yango ça va pas de problème to ko sala yango et to ko sala yango hein OK ça va to ko sala osasi a suivre to ko sala yango hein to beta to beta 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 a suivre et lobby to ko bima pona ko tala nini ekola na sima bolandi hein a suivre Bango pe ba comme copine na balabala. Jacques 1:27 lobi. La religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à s'occuper des orphelins et des veuves dans l'ère de 13 et à ne pas se laisser souiller par le monde. Psaume 82:3 lobi. Rendez justice au faible et à l'orphelin. Faites droit aux malheureux et à l'indigent. Bana o babo mali papa na bango. Bango ba comme copine na bala. Ba pesa ka bango moi eloko. Moni bango wana babanda kobina koba seko koba et toi lobi tu ne feras pas de mal à la veuve ni à l'orphelin si tu leur fais du mal et qu'ils viennent à moi j'entendrai leur cri. You are the handler of this kid. You are the one who is going to be the one. Yes, oh, yes, yes. Yes, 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 oh, oh, vraiment. Naza vraiment désolé pour Nayango. Oh, mais Nazo, pèse à Bangou Moué Loko Moko. Hein, non, pèse à Bangou Moué Loko Moko. Tala, tala, zoa mongo oyo. Oh, mais c'est Nyoso, zoa, zoa. Oh, mais c'est Kofuka Mate, Kofuka Mate. Kofuka Mate. Oh, Zambé à Pambola yo. Zambé à Pambola yo. Zambé à Pambola yo. Ok, ok. Zoa soin à Bango. Continuez à former Bango, hein. Olandi, hein. Ok, zoa soin à Yopé, ok. Yekola kosunga ba bola, yekola kosunga ba orphelin, yekola kosunga ba veuve. On zambé nangai. O ezae belé, penza ezae belé. Jacques 1:27 et lobi. La religion pire et sans tache devant Dieu notre Père consiste à s'occuper des orphelins et des veuves dans l'ère de 13 et à ne pas se laisser souiller par les mondes. Kuna bazala kobina. Moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis apprenez à faire le bien, recherchez la justice, protégez l'opprimé, faites les droits à l'orphelin, défendez la veuve. Ésaïe 1:17. Maman, après départ, il y a un passeport qui est en train de se faire. Oh, Zambé Nanga. Zambé Nanga. Oh, moi, je suis roi, prince, héritier du trône. Eh, Ezayet. Mais il faut que le passeport soit en train de se faire. Hein? Pour que Kennedy n'ait pas parlé. Té, na koluka moyen moko na zo se le passeport na nambongo na ye. OK ça va c'est bon. Peu importe. Si ko na o etali biloko o zala ko zela nouvelle moko za te pona yango. Ezaka na kati ya magasin. Ba komemango awa na weekend oyo. Na za si ke business oyo komemela yo mbongo. Ezala bongo memela yo mbongo. Na investi mbongo nyoso na zwaki na kati ya business wana nyoso na zaki na moko ti kuna. Ça va maman. À suivre. Eko Simba, Eko Simba. Et ça, la question est ton. Ok, ça va, na yebi. À suivre. Tous au combat, c'est qu'on combat avec Andy Ball. Papa Koufaki, maman Tikali na banana e bangwana, oyo paye yo bakoma kobina bina na balabala, aeko toke, aoluka nani, azo luka prince, o achuku, moutmoko beta na porta ikunati. Tous au combat, c'est qu'on combat. Toujours avec Andy Ball. Moutmoko azo beta na porta ikuna, ezala ki nani na porte, hey! Ozo kende wapi, telemana nwana. Mbote, monsieur, oh mbote, nakosa nini pona yo.
na ye awa pona koloka monsieur Ibanefu. Oh prince, oui, ça va. Est-ce que ozana rendez-vous moko na ye te na bonelio? Ah ah. So you want to put me to donc yo ozana posa ou que na ba problème hein. Yo olingi ou que la ba problème ou comment? Hein? Ba ya ka otala ka prince boyote sans rendez-vous. Oh pardon. Naza a pour repasser le comoko boy. Oh zela. Donc bino boza parmi bache ba ya kaka ka a ko sala ba défiler. Pour la prince a c'est beau c'est lui prince hein. Yango plan na bino hein. Na lobby eko simba te ko simba te. Eko simba te koli. Oh prince na ngai nini ele ka kuna? Prince Nangai, I suive. Nazalai ko mekaka ko tu na soki azana rendez-vous na yo. Abandi ko bete la ngai tala masolo bele koti sae. Ok, ça va, c'est bon, prince Nangai. I suive. Tozoko ba se kokoba. Toujours avec Andy Ball. Eh, hey, yo, il faut sembler bele, eh. Prince Abisi ngai na benga yo. Ok, ça va, c'est bon. Moi na moi si yo pe. Oh, mbote, messieurs. Oh, mbote yo. Nako sungo na nini. Hein, okwa isaki oyo lobby o nzambe nanga mamae botalo netete ya marque oyo baza na passe ya kokane pe kozwa mbongo oyo na lukyango bisika nyonso na lukyango bisika nyonso. Oh merci vraiment belé, merci au derrière monsieur na kopeso ba récompense ni na geste wa biosali ozana droit kofuta ngai te monsieur. Est-ce que oza vraiment si na mambozolo ba? Oui monsieur, na za pena si. Pour nous, nous avons eu le temps de changer la vie de nos parents. Et, oh, la manière de changer la vie. Changer la vie. Nous avons eu le temps de parce que nous avons eu le à suivre. Oh, monsieur, pardon. Il faut que nous soyons là. Il faut que nous soyons là. Monsieur, nous avons eu le temps de changer la vie. Nous avons eu le temps de changer la vie. Nous avons eu le temps de gentillesse envers yo. Ok, ça va, c'est bon. Les cas sont là, à suivre. L'an a filmé, on a beaucoup de bignons, toujours avec Andy Ball. Au CP, maman et Colo Mobali, on n'a pas bandé à Talaboye. Mobali na yena cousine na ye et atsokola misubu est-ce que na omona to na olala plus 243 89 55 33 989 bande konyo so bozola ndabiso na monde entier na États-Unis na France na Angola bande ko ya Rwanda Congo Brazza bambote ya ebele boza branché na Andy Ball TV sur YouTube tozoko ba se kokoba plus 243 89 55 33 989 au sepeli la film au kozanga te ko benga Andy Ball le bele Andy Ball merci la film au télébiso ngana to comprendre makambo ezo le kakati na isika oyo mwana mwasi oyo ayeko tike la prince portemonnaie na ye akoyisaki bazalaki na papa na bango très bien mais kasi neko ya papa na bango propre abomisi papa na bango likolo ya biloko ya mokili bango oyo andako kende sikoyo le bele ngai outi wapi ngai na zamu ya omwaku ozamu to omwaku na ebi esika wana papa no za nani hein papa na nga za lejo okwei oh na yoka kili wana ye oh vraiment désolé hein à suivre et kozala esengo makasi pona ngai ya kokutana na mwasi za honnête lokola na mboka oyo vraiment ezo ke na ngati na motema vraiment. Oh merci beaucoup penza naza si me okoluka ka mutango wana oh ya solo te nanu nakutani na muto aza honnête lokola yote à suivre ya solo wana monsieur nazo ko mananga kala mingi te na ngambu kuna ah garde garé na Carrefour wana à suivre prince ye wana li solo na mwana mwasi oyo bakende ko négocier na bar moko babina ka de façon que ba pesa ka bango mbongo kasi cousine propre a ke kokota ba diabo et pas ya kolobar. Oh merci beaucoup vraiment na service penza. Ok, pas de problème. Yo opesinga kombo na yo te kombo na onechi onechi okoye. Oh na peso numéro na nga po benga nga tango za nga besoin te za nécessaire te ko banga te ko simba onenechi. Est-ce que ozasi na makamozolo ba? Oui na za se ko simba à suivre na sepeli penza na kokutana na yo journée malamu. Moi, na moi, si yo on était oyo wapi. Zacharie 7 dit Zélobi, n'opprimez pas la veuve et l'orphelin, l'étranger et les pauvres, et ne méditez pas l'un contre l'autre le mal dans vos cœurs. Tala mabe bisike kotaki na ebandelia film na biso.
Tomona ki libota oyo bazale ko vivre en harmonie na papa na bango, kasi ndeko propre ya papa na bango, bango yo babomisa ki papa ya baninga. Oyo pe aoti komona nani? Aoti komona cousine na e oyo ayina na katanda kwa prince. Nini yango mwana nga ya mwasi, papa ngo yeyo. Oju nini yango ezo lelisa yo? O siliki bwepo na nini? Papa, eza, za, zoba ya nyes no wana. Hein? O nenechi? Hein? Asali lisusu nini mbala oyo? Na mouni azo solola na prince. Hein? Apre akoti na kati ya voitika prince, naza si bakenagi na hotel penza. Oh, eske obengi deja prince? Te, naza na posa kutu ya kolobela yango te. Ok, ça va, c'est bon. Tala oyo ko sala. Hein? Sala neti omoni bangote. Hein? Na o etali onenechi, ngai moko na ko gérer makambu na ye. Ngai moko na ko gérer makambu na ye. Olobi bongo papa? Hein? O ko s'en charger na ye? Hein? Nga naza na posa onenechi alimwa abunga akufa. Hein? Abunga, abunga penza naza suna besoin na mokilo, te na mona kele susu te. Ozomo ata zo koma menace pona biso. Hein? Vraiment prince a komi ko préférer ko le kangai. Ngai naza na posa aza le carte. Yo kangai mona na ngai. Prince a koki ko pona yete parce que ye aza te na oyo za nango. Olandi hein. O kanisi te na o nga na kwa ko sala hein. O pesa confiance pa papa na ote yoka. Nangonga oyo ngai na ko silisa na famille oyo bango nyoso na génération na bango ba ko sala na biso masikite. Hein ndimela ngai. Hein? Oh mwana na ngai na lingam papa sala eloko moko. Sala eloko moko. Nani yango akoka kotelemela yo? Ela mwana aeko pesa rapport e pa papa na ye. Nies na yo wana onyenetu na moni bango na prince. Ekoko zala bake na hotel nzokande onyenetu ayaki nde kozongisa kaka porte-monnaie ya prince oyo alokotaki. Pasi na motema. Papa lobi ye moko akosokipe na nies na ye. Jérémie 22:3 elobi ainsi parle l'Éternel. Pratiquez la justice et l'équité. Délivrez l'opprimé de main de l'oppresseur. Ne maltraitez pas l'étranger, l'orphelin et la veuve. N'usez pas de violence et ne répandez point de sang innocent dans ces liés. Ah, tout le monde qui est là, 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 qui Hein, maman, sangwa mabe. Eza nini, olobi nini? Hein, nini? Oh, I'm Robert. Ah, te yoka. Eza nini? Hein, marchandise nanga, marchandise nanga. O zambe nanga. Hey! Bongo mbongo, mbongo naebisaki yo. O ote na kata sak. Nyon soba yibi. O zambe yango kaka natikala kinango ya ganga. O chukwe. Hey, silipo nanga ye. Na ko explique na bana nanga nini? E ngai ye. Oh ngai yo. O za nini? Nini simba te? Na ko sala nini? Mana nanga na ko explique bango nini? Hein? Awa peto moni ni sango mususu e ye le susu. Problème c'est problème. Maman, sango moko ya mabe. O nini tu te? O nini tu aza wapi? Benga ye. Maman, yoka. Yaka nanga ye maman. Na ya na peto sala nini? Yaka to kende sikoyo. Yaka to kende sikoyo. Onene tu asali nini asuivre. Landa eko suka doni. Plus 243 89 55 33 989. Et là, batuta ke na mutuka. Problème c'est problème. Kuna babengi ye mongo nyoso atini saki pona marchandise. Ba yibi yango. Awa nini batuki mwana na ye. Mama asuki aoko kaniso sute. Tozo ko base koko bavek andi bol. O sepeli na film oko zanga tiko benga andi bol. Le blé a bibolé. Merci la fille de la télévision. Zambé, maman le lagi. Bota la passi, oli bota ozali ko yoka. Tout ce qu'on a fait, koko. Maman yon a pu appuyer la crise. Niniango li susu. Niniango li susu. Et là, kuna baibi mbongo nyoso ya commerce. Mwana ya mwasi ope atambo la kanaba ndeko na ekona bake ndeko bina batute na mutuka. O zambé, ma kamni ezo koma. Job n'a pas si agangi à lobby éternel, souviens-toi. Car j'ai sauvé les pauvres qui imploraient du secours et l'orphelin qui manquait d'appui. Neko,
pesa ka nzambe ba souvenir na problème nyonso kwa kokomela yo faire souvenir nzambe ba bienfait na oyo sala na mokili faire souvenir nzambe ba bienfait na oyo sala na mokili docteur a pas za ki a l'agonie azala ko bouger te mais netika ka alamuki et lekela même balé ki na yo na kata mbeto hôpital docteur Matondo Bambote Belé ndenge nini hein naza wapi nazo sala nini awa hein ye wana alamuka ki asutukaki docteur Matondo na kemo medical center ye wana pe ayaki docteur bienvenu Bambote Belé depuis don divin na palace tuzuko base kokoba o nzambe na ngai nzamba zo lokumu o na mona récupéré naza wapi naza wapi voiture moko etutaki ozana hôpital voiture moko etutaki ozana hôpital et ça li combien de temps et ça li ba jour mi balé depuis oza awa à l'agonie zo lo barater zo bouger té nzamba zo lokumu o sutuki yo la muki et nzambe malembe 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 Andy Bolbolenga, Daniel, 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 Mama Azawapi, hein, Zambéo et Salabana Mawa, Talapa Sezokotanaka Talibota, oh, Mama Azawapi, Bazalagina Papa, Mama Azawapi, Mama, Bako Kopé sa réponse, Debolo Belanga, Mama Azawapi, Mama Akufa, Ella! Mama Akufa, qui donc n'a papa, n'a Mama Baki, pardon, Zala calme, hein. Oyebi ke mama na yo azala ki muto hypertension hein akoka ko supporter te choc ya makambo e komela ki yo nzambe na ngai pasi se pasi tozoko base kokoba toujours avec Andy Ball plus 243 89 55 33 989 osepeli na film okozanga te kobenga Andy Ball lobele Andy Ball merci na film o telebiso mwana ye wana abimaki na hôpital ye yo akomi kotambola na babeki Azoya na ndaku na bango comme d'habitude. Oza msala ya Andy Ball Bolenga, papa na Ball Salis, Andy Lange pe Victorieuse. Lokolo loboko ya maître Belange Konde mwasi ya Pembe. Awa tozomona mwana mwasi yeyo na babeki. Abimi hôpital, ayena ndaku na bango bavanda. Eko suka boni nzambe balali na bango tokata na biso. Bolali, soboza kola mkabosa la Andy Ball sini. Bande konyoso bazola ndabiso na bandundu depuis Kayemba tozo ya mbabapeli ya Kayemba ebele bande ko ya Kayemba na bandundu bambote na bino ya ebele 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 tozo ko base kokoba 1 2 3 ekosimba ba filima anzibola kitoko na elengi mwana mwasi yeyo azoya ka male male na bande kona eza ya kokangama ndaku na bango ya kokangama tena kanisi te mekano kotindika lisusu Na lobi ke porte za kokangama. Est-ce que omeki ko fongola? Hein? Nzambe tala tato ya ndoki azotala bango na musika kuna. Na kuna bango bati yango kadena, bakangi yango eko suka boni na nzela ya film oyo. Deutéronome 10:18 lobi, qui fait droit à l'orphelin et à la veuve, qui aime l'étranger et lui donne de la nourriture et de vêtements. Tola nda film ko suka boni. Mama Bango bakangai porte ndaku na bango baye papa pale. Bakangai porte lopango na bango. Papa le ki mbote yo. Mbote noko hein, mbote. À suivre. Noko mbote. Mbote noko, mbote azotala kutete hein. Na sala nini pona yo hein. Pardon hein, ndaku na biso za kokangama. Est-ce que gope c'est fongola? Servir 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 servir. Oh ça va. Okokomona ke ndako wana za kokangama yo okoki komona teke ngai natie avi moko wana natie balokater baluwe yango bato baluwe yango natie yango location zomona te hein yoka ezolekela ngai nakanisi te nazo comprendre pete pona nini binomisatu kaka boko vanda na ndako ya munene o ezana 3 chambres boye hein eza possible te en tout cas hein Na bolingwa nzambe natika ki chambre moko pona bino hein boke ko pana chambre moko wana o siko na chambre lokate noko noko est ce que ça sur ma kambozo bisa biso me wone za ndako papa na biso hein eza ndako papa na biso ya yote noko oh ba papa na bino hein hein ça va where are your parents à suivre ba papa na bino baza wapi hein lobela ngai baza wapi ba papa na bino ba parents na bino baza wapi Mwana lela ke sala ki epasi papa na mama bakufa baboto li bango ndako. Oh noko. A suivre.
tout ce que basse kokoba pona nini ozama be makasi boye pona nini ozama be makasi envers biso boye vraiment hein to sali nini amabe pana yo pona offert mérité biso makamuni oso boye hein le fait que ngai na permettre bino ya kotika la nanda kuna ngai na pesi bino studio elingo ba siko na komi mabe hein oyebi oyo eliko lo ba kozala mtu mabe hein siko ebolo bongo bongo e atindi kama na mwasi na shock na ina beki na ye pasi akoya na mabele botala papa oyo azanga motema azanga ma zwa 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 lo kolona yo tindi kai kuna kende yo ko kamoro yo hein. Mais papa m'a commencé à les habiller. Hein? Zambé Nangaï. Papa, oyo moté, maman, bé, ma tassi. Yo, oyo, oison, yo, cola. Psaume 68, 5, Elobi. Le père des orphelins, le défenseur de veuves, se dit dans sa demeure sainte. Moi, n'a moi si passé, les qui est désolé, désolé, désolé. Désolé à suivre. Oh, Ndeko Nangaï. Il faut oser la calme. Kosimbate, kosimbate. Kosimbate, kosimbate. Désolé, hein. Nalinga kosalo pasite olandi. Hein? Tant on a bandé koloba, et le konyon so ekamni bonga. Nako solana papa nangai. Nasake, otika kaboe. Hein? Lela, à suivre. Tozo koba se kokoba avec Ondibol. Plus 243 89 55 33 989. Papa oyomote mama be. Kokoba se kokoba avec Ondibol. Plus 243 89 55 33 989. Papa oyo moté mama be papa papa makambo nyo swelingi koloba nini hein ezali kamuni yango wana pona nini yo ko traiter bana ya bande kono boye penza hein hein papa yo ka Victor oh donc yo sikoyo ozo zwa audace ya kolobela papa na yo boye hein a suivre ngai nazo gangela yo te nazo funda ne nzambe ndenge apesanga yo lokola mwana apesanga zoba ya mwana lokola yo eza juste te makambo osala papa eza juste te ngonga ekoki ke mutu alobela yo ozo sala eza malonga te eza bien te hein papa obengani chukuma na ndaku na ye oyo baba ndako futela sikoyo ndaku na bango moko okangi yango lisusu papa hein sikoyo oza na posa bakende wapi vraiment bakende wapi baza combien hein batu yo oyo ozo kotela ozo sala campagne baza combien hein combien baza et bango ndaku nene wana papa hein kanga mnoko na yo na pesi bango studio na simakuna hein soki ba sepe nango bakeyi soki ba boy ba keyi etali bango hein papa oza na droite oza na droite ya ko imposer oyo ko leka na vie na bango papa hein eza juste te eza juste te hein eza juste te yo nzambe apesa ngai mwana lokola yo oya zoba zoba oya zoke na rencontre ba des jeunes longo na vie na ngai longo limo longo li boso na ngai eza juste te na lobi longo li boso na ngai yawo eza juste te papa maman ozo sa eza juste te papa hein na zo lobelo vérité eza juste te a suivre tozo ko ba se kokoba tala mwana mobali oyo er nyoso avandaka a rezona kaka mabe contre bana ya bandeko na ye abomisa ndeko na ye ya mobali mwana mwasi mwasi ya ndeko na ye akufi mpona basusi oyo mpe ye yokaka makolo eza esute ye na bandeko na ye ya mibali moko ya mobali moko ya mwasi bavandika na balabala ndaku na bango papa akangi yango papa leki na bango akangi yango ekosuka boni ye yo ayaki na tombe bisika bakunda baparan na ye pasi na motema vie ekomi bololo azokoka lisusu te asali accident azonga na ndaku na bango babotoli bango ndaku epai ya ndeko ya papa na bango tozoko base kokoba 0 89 55 33 989 Esaïe 1:17 elobi apprenez à faire le bien, recherchez la justice, protégez l'opprimé, fait droit à l'orphelin, défendez la veuve. Jacques 1:27 Ezo continue koloba la religion pure et sans tâche devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions et à se préserver des souillures du monde. Mais tala nenge mwana mobali oyo azo blasphémé devant la parole azo nyoko la ba veuve na ba orphelin azo koma même na niveau ya ko boto la bango oyo eza ya bango tala mwana mwasi oyo lolendo yo wapi awa pe bana oyo papa na mama bakufa ba oti classe mbote tantine a fiotola bango ela
à suivre. Bah kota ba uta classe bango ba zo zonga enfin ba komi ko vanda kana nda kwa papa legi aboto nda kuna bango pesi bango mo studio moko boye oyo pa vandie wana azo liaka bango na ba uti classe tozo ko ba se kokoba plus 243 89 55 33 989. Oh Daniela, vraiment nan nzala makasi hein. Na kena cuisine batieli biso biloko te biloko ezate na cuisine vraiment batieli biso biloko te un jour to kozwa na biso ka biloko olobi biloko ezate na ndaku siko biso to kokende na zandu pona koluka biloko hein a suivre tala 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 ye kuna zoliati aolia azolia tala ye kuna zolia na ye eh siko biso ba pesi biso biloko te a suivre oh vraiment biloko ya kitoko makasi hein et ya kitoko makasi biloko yo plus 243 89 55 33 989. Oyo paye yo place sa kokende ezate na beki na ye papa na mama bakufa papa leki aboto bazo tela bango te nzale kangi avandika kazo yemba kakaka toujours musala ya andibol plus 243 89 55 33 989. Un jour, solution ko zwa manango nzamba za likolo azotala azomona yo oyo omesana ko nyokola bato bazana souffrance suka na wezali oyo azolia misuni kuna na ngambu kuna bana ya papa kulutu na ye bazane lokwa ko liate ye wana azoliaka bana bauti class nzala bazo bino mi bale boya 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 bino mi bale yao boya boya e abengi soto kende ko lia to kende to kende Esaïe 10 1 à 4 lobi. Malheur à ceux qui prononcent des ordonnances iniques et à ceux qui transcrivent des arrêts injustes pour refuser justice aux pauvres et ravir leurs droits aux malheureux de mon peuple pour faire de veuves leur proie et des orphelins leur butin. Que ferez-vous au jour du châtiment et de la... Oh, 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 oh. À suivre. Maman, yewana zolia kana ebana baoti classe nzala oyo wapi. Et ekosuka boni. Azolia kanae nzala bana bakanzi kutu opesa bango ya kolia opesa bango u comment plus 243 89. Bozana nzala oui toi nzala makasi bozana nzala penza oui bozana posa kolia hein ça va boke no sokola maboko bolia merci merci vraiment sungi biso merci vraiment merci bo sokola maboko bolia kasi bo sokola bana papa na mama bakufa kolia comment ya pasi bazo vande pa ya papa kulutu na bango yoka lia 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 Zambe na ngabango na babandi kolia bakati fufu obolia te bolia te nzambe abotola biloko ngo ela yeba biloko bona nzala te bona posa kolia eh bona posa kolia ale botala botala sikolo botala place boko lela e a sopa biloko longa maboko na nzambe mwa bitika na tia taizwa mwa supu mukena tena munoko zambe o a sopi biloko na mabele bolia boloko tena ngona mabele bolia boloko tena mabele bolia ozana nzala te awa tomoni prince ye wana mobali ya mwana mwasi oyo atali lo lenge bazo maltraité ba orphelin oyo nzoka prince azalaki na porte kuna azo donkaka prince yende aza mobali ya mwana mwasi oyo azo nyokola bana oyo me nini yango lisusu na baleki na ngai kuna oyo pe ye yo azo yoka bazo beta baleki na ye kuna papa na mama bakufa bazo bane pa papa kulutu ba kulutu aboto li bango biloko na bango nyonso o pasala ki accident na mbongo akisi kutu ezate azo yoka bazo beta bandeko na ye kuna bandeko bauti classe eloko akolia ezate cousine na bango kuna abwakeli bango biloko na mabela komi kobeta bango lisusu oyo pe ayokaki bazo beta bandeko na ye wana azo forcer kaka na pasi na ye nzoka ti makambo nyonso azoleka boza na nzala bokolia yango te na mabele bolia yango na mabele boliango na mabele bofongola miloko ye pe azo yaka na pasi na ye tala tika oyo ozosala tika oyo ozosala wana hein tika oyo ozosala wana yo yo nini yo osalanga nini hein yo kosala nga nini yo niene chuku okosala nini tika boye tika boyeko tika nini nini yaka ya kobetanga nzambe abotola ebeki mwana mwasi akweya na pasi na ye bozwa ye bozwa ye bosove ete yo zoba yo na fina yo nzoka prince azalaki kuna tika boye nini yango ezosimba te nzoka prince azalaki wana prince aza nani prince aza mobali ya mwana mwasi limbisa na esplike yo prince aza mobali ya mwana tika ngai kobenga ngai te mwasi mabe kobenga ngai te akofuka na esplike yo tala kobenga nga bolingo na yo te yoka kobenga nga te bolingo na yo za na esplike yo na esplike yo na esplike yo makambo nyonso ndenge ezoleka prince na ngai pardon na bondelo pardon te male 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 malembe
malembe na yo oko expliquer ngelo ko moko toza motema mabe oko tika nga tranquille hein on eloko expliquer nga ite oko tika nga tranquille à suivre tozo ko pousa na kazu pe mena nga ite na prévenir yo hein ko benga kanga su mobile na ote est-ce ko kanga munoko na yo hein tika nga tranquille pardon na bonde dio vraiment pardon hein pardon na bonde dio vraiment limbisanga nozo expliquer limbisanga soulever le colonel tala comme ka ko déranger nga été nzo kande ti azo sala ka bongo prince ayaki wana azo tala galobi e nzo kande mwasi na ngai azala ka motema mabebo e bino kwa kolia azo kwa ke la batu balia na mabele mwasi ona ko bala azala ka ndebo e plus 243 mais pona nino benga nga tavo ya prince nzambe na ngai ou prince benga nga te pona avo ya prince na ngai prince alobi ko mega sko benga nga te yaya Lobel nga est-ce que ça bien hein Zambe prend sa jus dans mon charge ça va Pour que ça prince merci ma cassie hein Merci pour que ça prince vraiment Oh ça va OK merci vraiment merci to sepeli ma cassie penza Merci Nzambe apambola yo penza Oh ozana posa ko loba nyoso yote na salika ka devoir na nga ekoki hein à suivre OK c'est bon mais to sepeli ma cassie na acte oh yo sali Oh Daniel ana Daniel Naza na posa bobo botondaki bo sepela ki biloko bo tikolia OK ça va c'est bon na koleka na nda kupona ko memela bino ya ebele lobito lobikuna tambo ko za na ngo besoin Olandi ya OK ça va c'est bon ça va c'est bon Est-ce que yo o sepela rapena na neko nanga ya mwasi wana oyo asali biso mabe Naza na posa ya kolobela ngo penza te Mais au rappeler nga yango après tout le belango ata mukolo mususu. OK ça va c'est bon. OK ça va c'est bon. À suivre. Bangwana bazale ko kende. Na kanisa te fona ke na gauche pa. À suivre. Fona ke na gauche. Tala ka bien mona ka pe bien. Plus 243 89 55 33 989. Na kanisa te le kolo ça va sikoyo. Ça va na tambola kana beki mo sikoyo. À suivre. OK ekosima. Ezaka likambo ya temps ekosima nango. Oh, doyo ke nomona su docteur te? Hein? O ke nomona su docteur to zasi? Hein? O zasi ko nomona su docteur te? Hein? Oh, naebi monsieur, naebi à suivre. OK, ça va c'est bon. Ça va c'est bon. Prince atalaki e moi sio ngana ko bala nzoka ne anyoko la kabatu bo. Est-ce que vous avez bien balé ki nangai? Oui, to za bien balé ki ba moni net de livrance. Prince Salomi yemoko azozwa bango en charge. Bako vanda suna nda kuwanate Atali pasi oye bazalai ko sala bango Ko liya ya pasi E sali prince pasi alobi non Ifona longo la bongkat nesika o Yo mwasi oyo A partir de lo oza su ya ngayite paske Oza mote mamabe Papa oyo ye yo pe no kimunene ye wana azo liyaka Abomisa ndeko na ye propre Likolo ya babi ya mokili oyo Tozo ko base ko ko ba toujours avec Andy Ball Plus 243, 89, 55, 33, 989. Ah, tu m'as dit prince, prince Nangaï. Oh, ah, ah, prince Nangaï. Surprise Nino yo. Hein, n'a pas d'accord, c'est la haute prince. Vandako. Et n'a rien à se goûter, moi, dans mon bali. Hein, qu'on s'est dérangé pour n'a Naza a pour nous avertir yo ozongi sabilo ko ya ndekono o ya kufa. Biloko wana eza ya bana na e o baza bazo vivre. Oh, prince Nangaï. Naza sirte ke ngai na sali yo pasi mais o sali ngai pasi mais eza ya ngai te o sali pasi wana o sali pasi na bana oyo yo o nyokola ba ane ebele koleka e eza e o konko nazo pesa yo première puis deuxième dernier avertissement eza pona raison moko soki yo o nyokoli subana oyo na promettre yo Au collègue qui reste à vie dans la prison. Olandi, et maman, prince, et quoi, sa papa, oyo. Zongi sa biloko ya bana ya ndeko na yo, oyo, obotola, oyo, pa kote la ratoujou, ban bakouzi na yo, aseka papa, servidi, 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 servidi. Est-ce que moni nenge prince a outi ko longola orgueil na yo, hein? Outi ko moni nenge prince a outi ko longola orgueil na moni nazo seka ka ekuna. Papa, oyo, motema mbindo, motema mabe. Zabolo ye avani na mwana na eba meditara toujours mabe tete o eza inacceptable ndenge nini yo kwa kozala zoba boy hein ndenge nini
papa na yebaki te ke yazaki na nzela akotaki na parcelle hein akotaki déjà na parcelle oh sikoyo ye akotaki ndenge nini na yebite na zaki na problème à batterie hein et sengelaki abenganga na sika benganga yume amona ke sonaki na yambaki te yango ayeye moko et akotaki nini akuti na mukuse ndenge na nyokola kabana wana hein oh et loko oyo ko sale langai ezake jonga na ndaku na ye assassiner que au séduire à comme na point ya ko ndima yo lisusu olani hein s'assurer à ndima yo lisusu sala nyoso ko ko sala nyoso ko kuté sala yango o s'assurer que ye andimi yo lisusu vraiment yango oyo sengeli yo sala hein yoka mariage na ona prince eza clé ya makamu nyoso na ko ko permettre te chance o eke ndeka kaboué papa bon suko suka boué ne ko zongela ngai yo suko yo zuye kasi soki moni kams oba koma GSM tendeko malembe malengbe prince yemo ko azwi charge ya famille o ezalaye ko souffrir prince azwi charge ya famille o ezalaye ko souffrir tikana ewete ko simbe ko simba malembe malembe ozasi oui malembe na otambola na ko tambola o malembe aswi vuka neko yo oyo bazo nyokola yebisa bato ba nyokola ka yo bokanga ngai photo docteur a lobby été on peut utiliser Becky O jusqu'à quand lobby est ça la 3 semaines oui et ça la 3 semaines OK 3 semaines oh le belenga est ça 4 semaines déjà dé hein et ozo ko akate ko tambola son Becky hein na yebi à suivre il faut bandana ko banda ko yekola ko tambola son Becky à suivre oh nazo banga ko kweya okokweya te ata yango ekomi na kozala wana pona ko assister yo eh yasulu olandi hein donc tokende to meka OK ça va c'est bon prince yemoko azu charge ya ba orphelin oyo malembe tambola malembe tambola ye wana zo meka kako tambola OK esimba kene malembe OK. Are you ready? Yes. Est-ce que vous êtes prête? Hein? I'm sure you are. Oh, vous êtes tamola malonga. Na kanise to kwa ko sala yango. Asui. Ye wana zokenda. Tukenda. Ye yo bazu charge na ye nzambe atikaki. Bon samaritain moko aya kozwa charge ya famille. Oyo na pasi o bango banio kwa mi. Na zui beki. Na obanga. Oh, na ebisaki yo. Ozana posa ya kubanga te. Soki okweyi ngai moko nazawa na pona ko sunga yo. Okay. Asuivre. Ça va, c'est bon. Oh, malembe. Zela. Kende tambola malembe bangwana bazo kendaka. Eh, oh, ça va, c'est bon. Pesa ngai loboko na yo. OK. Asuivre. OK. Pesanga iloboko na yo. Malembe. OK, sikoyo. Eh, ça va? Hein? Zambe na ngai tambola. Meka yo moko. O meka atiki beki meka tambola. Prince azoki. Eh, alingo kweya bo. Ela akanga ya simba. Nini ezo lekani ezo salema. Coup de foudre. Plus 243 89 55 33 989. Tika nzambe nani akotaki o nzambe na ngai oh kolo mobile pe yo ayi babo akisa deja yo na ko boma yo zo yoka ojo est-ce que ça bien ojo à suivre nini pona nini pona o kotisie vraiment Prince n'a pas désolé, n'a pas dit que n'a pas dit que n'a pas dit que n'a pas dit que n'a pas dit bima n'a pas dit bima n'a pas bima bima n'a pas dit que n'a pas dit que n'a pas dit que
osilisi relation na ngai hein pona olinga zoba eloko oyo hein et loko azanga sens oyo oya salité oyo mwana mwasi oyo ya zanet esclave oyo hein mwana mwasi wa basse classe oyo hein zambe yo kangai malamu hein est-ce que ye azala na mode te aza eloko moko te pona yo mais mwana mwasi oyo azana motema moko malamu olandi hein nazana posa ko sale loko moko te oyo ko pesa yo pasi ya bimana lobi bimana ndako bima sika sikoyo 6 me baluka 9 4 me baluka ki a suivre mema bimisa libanda oh chukudi bimisa libanda bimisa libanda bimisa oh tokende koyo tokende madame tokende madame tokende zambe na ngai tokende to eh zambe o mama a suivre donc yo lingo kele nga ba problème hein bima noki bima bakisa vitesse kende zambe na ngai bima augmenter vitesse on zambe na ngai eza bien té akolobela papa na nini hein akolobela papa na nini zambe na ngai na kosala nini na ngonga oyo na oyebi réaction ya papa na ye na kosala ndenge ni zala calme yoka ngai aza mutu mabe makasi papa na ye aza capable kosala nyonso penza hein ça va yoka olandi soki ngai tan nazo vivre nanu na kosasirere ke mabe moko ekomela bino te yo na bandeko na yo kobanga te na promettre yo nyonso ekosimba nzambe balali na bango to kata na biso bolali soboza kola mukabosa landi bol signe 1 2 3 ekosimba awa aeko pesa rapport e pa ya papa na bango oza sir oh na muna ki penza bazo pesa na babise hein papa lo baki ko se charger na mo penza mais apparemment ozo sale le côté onieti yoka na moni bango na misu na bango bazo sa manza ba pesa na babise na moni bango onieti onieti ba pesa na babise na prince hein à suivre ya solo wana oyebi oyo ko sale langa nazana posa ozonga e pa ya prince s'assurer que au gagner confiance na ye idiot called Onyechi oyebi zoba ya mwana o babengi na Onyechi aleki na kitoko te hein azapi kutuma yele te koleka yo hein donc yo zonge pa ya prince séduire le sous prince s'assurer que au gagner confiance na ye et au tiki ka ya Onyechi ngamo ko na gérer yango hein ye aleki si ba limite sikoyo nga na osala nyonso afuta sikoyo akufa sikoyo papa na kosala nyonso pe nasala nyonso trouver solution on a ebi ke na kondimate Onyechi azwa prince na ngai nakotika kondimate hein na kondimate bameditaka kaka mabe pasi pe mawa naza na posa obomelanga mwana mwasi wana Onyechi ake pa babandi ake kopesa photo pa babandi baboma Onyechi lobela ngai mwana mwasi yango aza nani ça va aza mwa taille moyenne aza mwa mwindu et depuis mongonga muke aozalaka toujours pemene ya prince hein à suivre azalaka pemene ya prince hein oui azalaka pemene ya prince à suivre oyebi ekoko kele soit problème soko ebi koko kosheba ba problème o te tikana luka mutu akoko kosheba ba problème o te naza na tante pona kolekisa pona yango na kosala yango kobanga te ok ça va c'est bon oza likambo ko yo capacité na kosala yango ok ça va c'est bon ndenge za boye soki yo osali makambo nyonso na kobakisa mbongo etikali ok c'est bon ake kokutana na bandi aboma nani mwana ya ndeko na ye Onyechi o aza epa ya prince apesi ba detail na ye mwana mwasi yango aza kitoko boye aza mwa taille azalaka toujours mikolo aza trop na prince le so bomoni ye boboma ye à suivre tous au coba c'est cocoba yéyopé tout moni nani avandaki awa tout moni mon amoisio orphelina batu avandina prince comme si pé a commis collinga mon amoisio ango malheur à ceux qui prononcent des ordonnances iniques et à ceux qui transcrivent des arrêts injustes pour refuser juste aux pauvres
et ravir leur droit aux malheureux de mon peuple. Na ezouye bati hein. Véritable bolingo. Véritable bonheur. Tinga ne kokuta na vraiment na zaina bolingo ya soloté. Onene ti opesi vie na ngai signification ya sika. Naza vraiment impatient hein. Ya kolekisa vie na ngai na yo. Mama, na koko vivre te sans yo. Ela a suivre. Zambe na ngabolingoza compliqué. Ye wana kuna atondi sakabaru je lèvre. Mais prince a koufeli na kaka mwana mwasi a tie basuki anso ba benga ngonini. Oye ba nuani hein, prince na ngai a suivre. Vraiment na o mérité yote hein. Na o mérité yote. Yo oza prince ya mokili oyo. Hein? Yo ne oza na trône. Yo ozwa ki éducation moko ya makasi ko wute pa ba parents na yo. Asuivre. Ngai nazana ba qualité wana te ya kozala pemeni na yo. Naza mwasi ya classe na yo te. Asuivre. Na mwasi ya classe na yo te. Tozo ko ba se kokoba. Andi bol bolenga. Oh onenechi. All those things you have just mentioned right now. Nyonso oyo uti ko lobelanga. Ezolo ba eloko moko te pona ngai. Eza important te. Oyo eza important awa eza. Eza ke ngana yo to lingani. O ba classe onini toko permettre pa ya mutu moko te a separe biso. Yango o eza important pona biso. A suivre. Na. O nazo ko se sentir incapable ko zalano net ba ko yiba ngai yo. Kolo ba bo ete. Ingai nde na mutu esengo ya kutana na yo penza tika boeko hein o tika ko oza kituku oza vraiment moi si moko vraiment comportement malonga makashi oza vraiment na motema moko ya bien makashi koleka tika boeko hein ozo flatter ngai hein na flatter ya suivre moi na moi za tala na ba niveau na ngana ba qualité na ngana ba degré na ngai na za dignité. Téléphone yango ne sonaki. À suivre. Hello? Le cordeau doudou depuis Kams GSM. Allô? Yes, where are you now? Oh, osa pisiko yo. Osa na park à suivre. Awa pa zo ya kaka kaka kok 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 kok. Azo luka négociation. Kok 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 kok. Nana ngazo beta na porte net kaka. À suivre. Nana zo beta na porte Prince Azali. Naza mposa kuta na prince tete okokota te ba pesa kingai ba instruction ya koyamba yo te pe okotoka na kata nda kote nini n'est pas nani hein et pas prince oui yes vraiment la sérieté ayebi ngai yo yebi ngai ngape na ebio na ebi ke prince pe ayebi yo hein ok ça va c'est bon zela nazo luka yo kala mingi te hein est suivre cousin ngai azadi na park nazo ke ne ko luka yo landi hein. Et si vous s'il te plaît, je l'ai dit awa pour que ne sika mon côté. Oza en sécurité awa olandi hein. Nazo ko mana déjà dans 30 minutes. OK, ça va, c'est bon. Elle suivra. Tozo ko ba se kokoba. Olingi kolanda ba film na biso so ko koti na YouTube, oluki Andibol TV o komona na biso s'abonner. Bande konyo so bazolanda biso depuis États-Unis, balobi Thomas Didier Kapuka balobi Congo et kobonga kaka. La kala la boko ya mama Sisi Konde. Prince nde mutu afuta na ngai awa. Hein? Yoka. Ojo. Ojo, how many times ojo. Do I need to tell you that it's combien de fois nga il faut na ebisa yo et si li entre ngai na yo. Prince na ngai ale mise le mis. Na ebike nazo mérité chance te na o nga la sala cuisine nga. Ozana raison. Hein? I'm here. Ozana raison. Oh, naza awa pona ko senga yo pardon. O pesa ngal sou chance yo ka ujo. Ezanga ite esengela ki o senga ba excuse na yo, hein? Oyebi mutu esengela ko no sala ko senga pardon. Oyebi na ko pesa ba excuse na yo. Na yebi yango, hein? Mena lingite ke yo na ngai to koma ba enemy. Hein? Nazo senga yote ozongela nga lokola mwasi. Nazo senga kakande ozwanga ata lokola moninga vraiment. Nabonde lio. Hein? Asui. Nabonde lio. Keep your hand to yourself. Oh pardon. Naza na posa ya kolinga yo lisusu te. Uju na limbisi yo. But I want you to understand something.
mais naza na posa o comprendre eloko moko yo na ngai to koko kalisusu kozala na bolingote eza libela penza hein esui ou vraiment et ça la rapasi makasi koleka hein et ça la pasi koleka mais ça va merci beaucoup ndengo bwa kisingai OK pas de problème esui pas de problème prince abwa kisimo na mwasi opo na nini akende kokuta mwana mwasi azo maltraiter ba orphelin est-ce que yo zo kenenzela nini hein ozo kenenzela nini nazo zo mwana nda esui est-ce na kokendo tika yo Nain notika yo hein ça va c'est bon pas de problème OK ça va zo nzela wana kuna okota na mutu kana ngene tika yo prince aboyi mwana mwasi opo na nini akuta kiye ba kende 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 azo maltraiter ba orphelin bana ya papa kulutu na ye oyo bakufa azo maltraiter bango azo pimela bango biloko azo beta bango voire même na oyo azale ko tambola na beki prince alobi eh mwana mwasi oso na bali e pardon azala motema te toka bwana kaka à suivre plus 243 89 55 33 989 yeyo bolingo ekoli nango na mwana mwasi omususu azanga na eklasa bambo tebele epa ya maître belange konde mwasi ya pembe lokolo loboko ya andy bol bolinga mama na bol salise andy lange pe victoriese richedel meilleur bébé ya 2021 tozo koba se kokoba mama e balali na bango e Soko za kola mkabusa na ndibo sinye 1, 2, 3 Eko simba Prince yoyo pe ayeko tika mwana mwasi yoyo Merci beaucoup Oh de rien pas de problème Mwana mwasi pa kanita ki prince akolo ba savato zonga na kasi Savato kuta Nandimi teke toko kuta na lisusu Ela mwana mwasi kanita ki prince akolo lembisa Oh oko sepela te toko kuta na lisusu Oyo ki ngayi Hein Oyo ki ngayi Mama yoka Na yebi ke o na sala ki ezaki mabe makasi E nazo rekonete ke naza mabe Nazo rekonete tor na ngayi Hein A suivre Pardon na bonde liyo A suivre Uju yo ka ngayi Na yebi si yo Nga na limbi si yo deja Me naza na posa o comprendre ke Toko kakalisu Toko kakalisu ko linga na te biso mi bale Eza verite na koka nga siko linga ote Bo lingwe pa na wese longwe deja Oh Donc décision n'est pas définitive hein au changer t'es oui eza bongo penza à suivre toujours avec Andy Ball décision n'a eu eza bongo oui eza bongo moi na moi ça quand ça prince ça qu'on l'aime ça donc après prince a eu décision n'a eu a tika n'a pas gagné zalaki hier il peut acquitter prince avec tika azo kenanda kuna bango azo kenanda kuna bango Tozuko ba seko koba nini nezo yeka bandio pe ba pesa ke mbongo aboma okoko eskize nini hein ou nazale komi tuna soki okoki nzambe nanga pardon limisa nga abeta ye masasi bandio yo nini papa ya mwana mwasi oyo apesa ke mbongo aboma onyene chuchu selon explication ba pesa ke explication ba pesa ke mwana mwasi yango azala katrona prince Bandita nga uti komona mwana mwasi oyo telma auti na prince salobi seke ye kaka bapesa ki nga ikop na boma abomi yoka papa komi kolela 6 me baluka 9 ezonge liye enzambe na ngai mwana na ngai mwana na ngai ye moko apesi ba boma mwana muninga papa eske omoni omoni makamweleki hein a suivre ezala ki kolela mais à suivre ne kona bango ya mwasi akufi nani esengelaki akufa ezalaki onenetu o abuka na makonde na sali nini ye mwazo komilo bela nzambe na sali nini na sali nini bambotebele epa ya babokilo ya andy ball papa albert konde lokolo loboko ya mama augustine konde rabi konde km konde chance konde bambotebele balobi tata mwasi ya bana giselle depuis voix de bambotebele Tozoko ba sekoko ba. Oui, na koki kozela yo mais esengeli oyoka nanu na mwangonga muke. Nazo rappeler dans une minute. Dans une minute nazo rappeler yo. Dans une minute nazo rappeler yo. À suivre. Na place babo mamwa na yandeko na ye mwana na ye moko propre babomi. Tozoko ba sekoko ba avec Andy Ball. Ai. Ba filma. Oui,
na yebi ko expliquer yo mutu oyo yo obomi ezalaki mwana na ngai hein ezalaki ote na yebiseki oboma na yebiseki oboma nies na ngai mutu na yebiseki oboma ezalaki nies na ngai ezalaki mwana na ngai te hein mais esengelaki ozala ta na idée hein pona ko yebake ezalaki mwana na ngai propre oyo obomi hein obomi mwana na ngai propre nga na yebiseki oboma nies na ngai hein onzambe na ngai Osa na carrefour ya Igobe, hein, ça va. Nazo ya wana na tongo comme ça to kuta nto solo la. Po oye bisanga yi. Oyo owuti kosala nini etindaki yo oboma mwana na ngai nzo, hein? Oboma mwana na ngai ya mwasi, hein? Na kozala wana lobby a partir ya 11h. Ngana ebisaki yo oboma nies na ngai. Sikoyo ndenge nini yo okeko oboma mwana na ngai. Yo obomi mwana na ngai, hein? Yo na ebisaki oboma mwana na ngai, hein? Mwana oyo ebisanga na boma. Olobaki azalaka na prince hein et mutonga na bomi azala toujours na prince muto bomi azala mwana na ngai azala mwana na ngai moko ka ya mwasi na za nango o nzambe na ngai o bomi mwana na ngai ya mwasi yoka ngai eh na za bandi eh na sala ka bere na ba je oyo te lobe na ngai nanu hein ne na ngana yeba ke zaki mwana na yo na yebi ekutute hein ba description oyo pesa ki ngai ya ngonga na kuta na ngai nango o ko futa ndenge o bomi mwana na ngai monsieur bayos ngai naza professionnel na je oyo wa ngai na tambo na oyo bisenga oza mayele te yo yo mayoza mayele te yo hein yo oyo ko boma oyebaki te ke ata ko zoba esengi ko yeba ke za mona ngai mwa sita ko mega ko sita ngai te ngai naza assassin hein naza tradi praticien te hein yo ka balwana ezalaki pona nies na ngai pona mwana na ngai te siko yo yo nde muto bomi mwana na ngai te yo muto bomi mwana na ngai te te yo nde muto opesa ki ba explication ya mabe vraiment mais yo okofuta ndenge bomi mwana na ngai okofuta ndenge bomi mwana na ngai asuivre nzambe na ngai mutu moko a bouger te ti baza kosala bongo Boza na droit ya ko garder silence. Eh mwana papa o azako ka masolo nyoso papa azako ba na telephone. À suivre. Mwana papa oyo yo obomi propre mwana na yo papa. Hein? Mwana na yo propre mwana na yo. Hein? À suivre. Obomi propre mwana na yo. Nazo regretter ko benga yo papa penza. Hein? Maloyo o ko kende ko pourrir na prison kuna penza. Officier, bokanga, elle bouger bokene. Moindre geste na beti bino masasi bo avancer à suivre nini ezo le kanine ezo salema papa oyo apesa ki mbongwe pa ya babandi babo manies na ye oyo akoma ko bimana prince bandi pe par rapport ya ba description ba pesa ki ake ko sala confusion na place a bomanies ake ko boma mwana propre ya papa oyo naza na posa na s'excuser na ngaki olimbisa ngai na limbisa yo Hein? Yo kamwa na ngengi, nzambe mbongo ngengi saka kaka Na boma ki papa na yo, nzamba komi kotubela Ngamu tu na boma papa na yo Na tinda ki pe, mwana mobali oyo Ake neko asasine papa na yo Asui yivra Nazala ki nasi Miami yibi oyo Ba yiba marchandizi ya mama na yo Nzambe na nga, o nzambe na ngai Asui yivra Nzambe na ngai, na planifia ki pe na chauffeur o a tuta kiyo ba tuta kiyo na nko unzambe te eh na planifia ki babo mayope eh la mais na ndenge ya miracle makamango ezongeli contre ngai moko mwana na ngai moko ya mwasi akufi na place na yo na ngana lo banaza désolé vraiment limbisa ngai mwana mobali atubeli papa o atubeli ye moko abomande ko na ye propre ou na tiki nzambe a jije yo nyonso na kwa koloba ya mwana kaka vraiment nyonso to tiki na maboko ya nzambe mengai te yo okosala face na penalite ya loi okoleki sarete ya vie na ona prison nga na promettre yo onieti pardon naza désolé désolé na limbisa yo po na nini hein tala ko pesa ngai kanda te hein Yo bano kanzani tango za ko boma batukuna hein Naza mutu moko vraiment libisa ngai penza Ndenge niko vivre hein oko vivre na prison oko vivre na prison Esuivre Oh ça va c'est bon Hein Monsieur Tokolis Oui chef Esuivre Yaka komi mabato mi balé kuna Voilà merci fidèle branché Ezalaki musala ya bino mosali Onzi bol bolenga
Papa na bol salisse Andy Lange puis Victorieuse Richedel. Loko la boko ya maître Belange Konde, merci na bino nyonso bouti kolanda biso coin ti coin. Bande ko nyonso balandi biso na Paris bambote belé depuis États-Unis Thomas Didier Kapuka. Loko la boko ya maman Sisi Konde bambote belé na bande ko nyonso balandi biso na Rwanda, na Congo Brazza, na Congo Central. Bisika nyonso signal na biso et outil na kozala bambote belé bino wana bozala ka toujours branché na Andy Ball TV. Kuna bisika boko banda kozwaka toujours ba news ya malonga malonga makasi o sepeli na film oyo obengi biso na plus 243 89 55 33 989. À suivre. Vas-y. That leads to evil.